Oui, en direct des studios des Stars Musicana au Switzerland. Aujourd'hui, j'ai le privilège de vous présenter Sœur Annie Chibola Yanzala. Bonjour, Sœur Annie. Bonjour, merci. Oui. Ndengeni mouvement. Nangola Nzambe, tozokende malemo. Voilà. Nalingi nayeba vraiment tozali na posa toyeba message nini ozoporte mpona album na yo ekobima prochainement. Message na ngai surtout na lobeli sur la prudence. Il faut qu'on soit vraiment prudent dans le moment où, parce que tu évites quand est-ce que le Seigneur akoya ndenge mukanda na Nzambe lobi ndenge na yembi pe na kati ya album oyo ekobima prochainement sur Tommy Lengela. Et donc yesu etikali moke aya ebongi yo mondimi ngai mpe mondimi mokili mobimba bao bayambi nano yesu masiya te bayeba ete mikolo ekomi kokende pusani ntango molai tozokomona basigne ya temps de la fin oyo ezali kolakisa ete yesu bientôt aza na nzela azali koya. Yango wana nazali kosenga mpe nazali kopesa message oyo ya Tommy Lengela. Merci Sœur Annie. Nalandaki nzembo ya titre Tommy Lengela. Vraiment ezali nazaki touché. Message ezali kuna ezali vraiment message spirituel. Oyembaki basije lokola mwinda donc namoni ezali message moko spirituel pe souvent na ba vie ya famille na ba vie ya couple nakanisi ponda kuno epanzana te il s'agit kozala na Saint-Esprit nakanisi nzembo wana emimi ba message ya vraiment ya trop. Ben sikoyo programme ezali ndenge nini programme no ezali ndenge nini pona prochain album na yo ozokanisa kobimisango quelle année donc voilà batu bani bayeba po bazala prêt ya ko se préparer pour na ko accueillir. Merci Papa Masia. Pour la sortie album ndenge nga nazalaki kokanisa na lisunga molimo santo normalement esengelaki ebima déjà na l'an 2009 mais lokwa nautaki kobota donc na suspendaki baactivité na ngai même ya stage nazali kosala na suspendaki yango même na studio nazali kokende lisusu te donc neti boye nazongeli par la grâce de Dieu vraiment na lisunga molimo santo eza na kondima ete année au l'an 2010 eza matanda loboko na ye na banze ekosila. Merci Sœur Annie. Naokaki déjà bestre ya banzembo vraiment ba vocal les a bien posé, ba cœur les a bien posé, nakanisi oza déjà na niveau ya ba professionnel mais esali que aujourd'hui moi tango ebele pour bon ba public oyo ba ebio en live ba ebio mais sali que aujourd'hui moi tango ebele vraiment pour que mokili mobimbe ba yo. Pourquoi aujourd'hui tango ebele bongo ko expliquer ngai pourquoi répertoire nous qui moi tango ebele puisque ce na constaté ndenge ozoyemba nazomona ki osa déjà une expérience à makasi bambule ebele. Est-ce que combien de temps on sali na monde ya musique combien de temps vraiment ba bali bayeba. Merci Papa Masia. Na bandi koyemba naza na âge à 10 ans na église ya Nzambe malamu wapikani na bandaki ko œuvre en tant que chantre, dirigeante ya chorale, ya chorale des anges et longo na dirigeant na ngai azalaki mokolo na biso azalaki encadre biso bourgo mavungu malanda na pesi mbote na kombo na yesu esika ozali na France ye encadraki biso kokola na biso depuis âge à 10 ans ntina ye kokende na groupe de prière lelo bazobenga yango aseka na kinkole to toye na l'église ekosomba na mavungu nzambe apambola évêque mokuna apambola papa Jacques bazalaki dirigeant na ngai mpe na chorale bandali a nde esika kani na ye koyemba lisusu ntango na ye koya poto na 94 na ye kokota na église Arche de l'Éternel et pas pasteur Fleury apôtre Fleury maman Ndeli Nzamba pambola bino
esika na ye koevre toyembi kuna na groupe Maranatha toyembi na papa Fataki aye kokuta biso na kati toyembi na bandeko mosusu bazalaki lokola bandeko JC Foto Mateta kola pambula esikozali nde esika kani mokolo mosusu na bi bato bazalaki kotuna kaka mamangani mokolo nini vraiment oyikomisa sete ezala obakala na volonté nzambe moma ekozala na volonté nzambe moma ekozala donc mpona kobimisa pharmacie ya mosala oyo eza soki oza na moto akosoutenir yo te eza pasi namonaki lokola baporte na ngani surtout ezalaki lokola ya kokangama mpo kaka mosala oyo tokóma lelo mpenza na niveau oyo par exemple ya kosala ata baprogrammation boye ezalaki kaka pasi nazomona lokola baporte ekangami na kosimba oyo mosala liboso nasalaki na ndeko na ngai mingi nalingaka mingi Julien Lombo esiko ozali mpona kanisela yo mosala yango ekosuka na 98 depuis efalaki ebima depuis 98 na bandaki mosala oyo mais ebima te ere moko otiki na vie ya famille ere moko na voti tout ça bon naye okutana na papa Carlito on a aussi travaillé nzambe apambola yo papa Carlito lasa nzambe apambola yo na oyo okokaki koede ngai que le Seigneur vraiment a récompensé yo ti toye tosali ndambo na papa Carlito après naye kosala sikoyo na ya mochi nayeba ya Buroma Vungu azalaki dirigant na nga na Nzema Lamp ye nde ozali kocontinue mosala et puis na papa Masia awa na Suisse mpe tozali kosala na ye lisusu nde même réalisation oyo ye moto azali kosala yango nzambe apambola papa Masia merci beaucoup vraiment mosala oyo nabandi yango lelo te nabandi koyemba ntango molai mais moma mpe ekoki oyo ebongi te napesa message oyo na mokili mobimba non seulement kaka na église na ngai nazali kosambela na Bethesda pasteur na ngai Jean ya Nzala nzambe apambola yo apôtre Jean pasteur Peko bao bazali koencadre ngai na église ya Bethesda. Que le Seigneur vous bénisse beaucoup. Elongo na nzambe nayebi bikamo ezali tokosala bikamo ensemble avec Jésus-Christ. Merci. En tout cas, merci Sœur Annie. J'ai senti aussi vraiment aux alliés assister à Saint-Esprit. Bon, moni iloko ezali musique ezali message o ya nzambe. Satan souvent azalaka contre ça. Ndenga riposta qui depuis dans jardin d'Éden kino lelo azo riposter kaka. Na kosenga ngolo ezala que la force de Dieu ezala toujours okoka ko continuer chemin puisque répertoire nazali proprement vraiment musala ezali ya kovanda nazali fier pona yo na kosenga na yo message nini ozali nango pona kopesa peut-être bambote na bato yo yebi na kin peut-être en Suisse ou à Paris donc voilà oki kopesa ngo ba dédicace na yo bato bazali ebele vraiment nazomona place na kobanda te na kobanda peut-être na Kinshasa naki na kopesa pasteur Jacques Kalonji oazaki dirigeant na ngai encadre ngai lisusu na chorale Bandal vraiment on a beaucoup prié ensemble jeune Koki l'ami tout ça là le Seigneur vraiment quand sa chorale Bandal a napesi nombote vraiment naki na kokanisa ba parents na ngai papa Kalombo papa Benjamin Mwachibango Zamba Pambola Bino, famille Kalombo Mobimba, que le Seigneur vous bénisse. C'est ce qu'on a dit, apôtre Kachis Nebi, Kozaki en à Paris, et pas en Angaï. On n'a pas pu occasion ya ko sala makamu susutana weza ki mokeme Zamba Pambola Sukozali. Vraiment Nzambe kokana kopambola bato à Paris nazangi cité ba pasteur nyonso ya Paris nazangi cité ba pasteur nyonso ya Suisse awa na mboka oyo ya mbinga lelo oyo Nzamba pambola bino ba pasteur nyonso awa Nzamba pambola ba chantre nyonso ya Paris ba chantre nyonso ya Kinshasa ba chantre nyonso Angola vraiment Nzambe vraiment pambola bino nyonso za mwana na bino kati na nkolo Yesu oyo na bandi lelo na koloba na bandi muziki sika pona nini nazobimisa album sikoyo naza lokola mwana na sama makolo na bino soki bokoki kosoutenir ngai spirituellement bokoki kosoutenir ngai financièrement bokoki kosoutenir ngai moralement en tout cas na yambi yango na kombo na Yesu Kristo
soyez le bienvenu vraiment na nzela na ngai nzambe asunga yo na chemin na yo eza plaisir mpo na biso kwa mpo na lelo nakanisi tosuki boye donc prochainement tokutana na yo mpo na batravail na biso. Merci beaucoup mama.